Sala comment pour un petit festin na biso to lingi to sala. En plus, elle ko nini ba invité na biso bakulia. Chef, na moni to sala place spéciale pour batunyo so ba sepela. To lamba nyama nini? Chef, na moni to lamba nyama njiko. Pona nga na moni to lukande ba susu ya sele oyo ba bomba na malili pona talo malam. Boyoka, awa na ville ba nyama ya zamba izali ko uta musika. Na ba poussière pe bandinzi. Na yango kulia nyama ya zamba na vile vraiment nga na boy peli susu toye bate ba misuni uyo ezali ko uta libanda ya mboka oyo tiami na malili malamu te ezali ko pesa ba bokono mingi ndakisa bokono ya pulupulu bomoni poni soki to lambi ba susu na biso ya mboka na loso topi na makemba tosunga ba bokoli susu po bakende liboso. La viande de Bourg-Saint-Ville, moi j'ai dit non.